Message audio où on a zo sala ngweza pour na Shadrack na Berger Loli. Na sengi bino, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bobi manavina nga. Bobi manavina nga. Na yaki ko sambela na église na bino et simbite na bimi na nga yibotika ko menace ngayi. Shadrack Loli botika ko menace ngayi. Shadrack Loli Céline, botika ko menace ngayi. Nazo courant tout. Ba message nyonso bozo tinde la ngayi. Ya mabe bozo loba ezonge la ngayi. Shadrack Loli bobi manavina ngayi. Céline bobi manavina ngayi. Shadrack nanga lo bane loko moko. Soki ozana quand même minimum ya respect. Changer ko yokata soni. Yokata soni. Au cantaté loko la makamnyo so eleka ki na kanga ki yo na basalité o na nivia tenga na bango nga na bango te ok na na peso respectant ke mosai na nzambe ba na yeba ki te ke nzoka oza na salité a boyo la la bana basiti na babiro je suis dessus po na sa ko zona niveau mosusu je savais pas na sa ko melelo mbondo na ba façon nyo so mais je savais pas ke nzoko za boyo. Ben, c'est mieux le logo, mon gars. Je m'en fous de toi. C'est ta vie. Ben, bima na vie nanga. Botika nga. Bima na vie nanga. Pourquoi qu'on a tiki le message, oyo? Dans ce tiki le message, on a numéro, on a un talo, boye, bi, après avoir, on a retiré le message, t'as que, comme la bino, n'est-ce pas, bouka pisse, oyo. Pour vous voir, on a été, bon, bing, on a été, on a répondu. Parce que j'ai déjà changé notre piste. Parce que trop, c'est trop. Message dans notre tinga le loi à Shadrack qui sont mal à zui problème. Dès qu'il y a un peu de temps, quel que soit Koufa, quel que soit ma menace, si on veut dire dans notre tinga, ou bien malade, et pour dire dans notre tinga, Shadrack, ma assistance sociale, ma témoin, n'a évité que ça y est. N'a évité que ça y est, pour n'a évité que Bango déjà, pour n'a yozo menacé ngaï. Ozo menacé ngaï, ma menace, y'a pour finga. Y'a ma bé, Shadrack. Na lale la kauzo ba premier message na tike la kao na ndaku na ngana fuka maka. Na tike la kao message moko na lobino keza na ngonga midi na zana jene prière. Shadrack na lale la kio tolo na se. Na lobaka na yolo mwoso zo yba susunga bi Shadraki. Lobake ngana yaki na eglise na yo. Pona yako baby sa. Mesoki ngana yaki pona kusambe la yonde mtu Shadraki koti na ndaku na ngayi. Parce que c'est toi. Okumko bimana mwana na ngayi. Yonde mtu touche mwana we ngayi. Yonde mtu panti di bota na ngayi. Nabaki Shadrack nzamba ko bimisa wana poasa ngana zambisi oyo baliaka kate soso se souvenir lisusu na tikila ki yo message abongo na répondeur touro na sali yango ya audio pona zala na bay épreuve na bomba à côté Shadrack bima na vinanga ta yebisa ki yo Dieu na zo fundo kaka na tribunal ya Jésus-Christ de Nazareth omwen ndoko bimina poasa est-ce que ngana yebaki ke moi sa berger Loli a koko sambo sa na ba réseaux sociaux boy on dit ma ki angote hein mais e bimi parce que nexa ki oké na zambisi bali akakati ngaya nga ba simba ngati ba ko bundisa nga na façon nyonso mais ba ko tikala ko kokota mtu na nga na sama benete ba ko longa ngati pona na za sir na nzambe nga na sambela nga za nzambe ba flamation te na za nzambe ya ba maikarite na za ba nzamba buda te na za ka na nzambo ya Jésus Christ de Nazareth. Shadrack, yo mto koti nanda kunanga. Yo mto baby sinda kunanga. Nga nazwa ki yo prophète. Nazwa ki naba ria pense ya ma bete. Na kanisilo ma bete. Me, balobi ke tango yibaka. Mo yibi tanga yibaka, yibaka. O yiba na yo na 100 jours ba sala panme. O yibi na yo 99. Un jour ba okanga yo. Shadrack omoni. O bimana ba na baso sakana ba baso lala na bala basi. Momoni pa ya nivye, eh? Po na ibisa oke, na ibisa oke ngayi, na sambila ya solo. Po iloko nzamba chakati na ngayi ya mwana mwenye bundisa kapuazo wangu mea kulunga ngati. Na zaya nzambi ngabaki ngayi rani na kukufa te, kino na kumona nkembo na nzambi. O nzambala kaki ngala mokila mwoyi na se, eko kukisamela ngayi onopu santo Jesus Christ de Nazareth. Shadrack, na peso ba rapora mwana ngayi, eh? Tant que vous avez dit, tant que vous prophétisez, peut-être que vous avez dit que vous avez fait un mémoire.
to siko ta onga na yaki sika. Ta onga yaki sika. Céline nanu ta banda ki nanu kobenga ngai na téléphone. Atuni nanu ba renseignement ngai pa papa Samie. Papa Samie a pesi tout ya ngai. Céline yemo kwa ya yoki ya yoki ya yoki ya yoki a complété. Na kati ya ligne na yoko kota na prière ligne. Mwana mwasi moko za na ligne wa. Aza maladi moko boye. Ezo bimise ba mai na maboko. Azana mwana moko awito bengza na Afriki. Mwana wana aza serpa batindelie ayepo abomaye. Chakaki oyebi mama Céline ayebi ango berger loli boyebi message oyo chakaki apesa kanga na prière en ligne wana nanu na chama kulopa na binote mwana na yepo boyoki ba prière en ligne bokeba bazo peksa bino boyoka te o Jésus de Nazareth o nazo loba soki yo bosa ninga nazo fongolo mémoire parce que Céline elle sait cette message papa Samia yebi papa Ogi Masamba ba yebi message o pesa kanga mo kwalbo sa ligne mama Mbombo ba yebi presque ba mama mususu ba kota pe ba terminer ba onosu ba yebi message oyo aussi ce message le dimanche je suis venue à l'église avec mon fils et ma fille toyé comme par hasard nyoso oto solo la na Céline ya wana yo profite za kingai. C'est là maintenant je commence à rendre compte que nyonso o Céline azako tuna nga na téléphone toto yaka azako kanga mananga azula nga yi rendez-vous ye moko mbangu ona kuzilo rendez-vous mbangu papa yamba yo nzoka Céline nde e bras droit na yo yenda zo kamaka baba ta ye bisaka opo yo prophétise ka bat na église. Wow. Il y a des choses tu prophétises bien ouais il est kanga nango ba pastolo yo yi bisaka ba beti lo li solo. Yo ko prophétiser. Oyebi onga na zoloba na zoloba. Okay, bye. Oyebi ango na zoloba par le nom puissant de Jésus-Christ. Po nzamba lobi o se o Bible ba biso o se moque pas de Dieu. Ba saka na nzambe te nga ko kosati. Na zoloba likambo o eza vrai. O yo lobaki ba mama nyoso ba koyoka audio oyo. Ba oyeba jou oyo prophétiser nga likambo na kati église. Ba gode nzuzi. Ba lidimbo yo. Ya solo mama. Ba yebi message oyo pesaki. Je suis là. Maman a okuta koti na memba nyongo nyongo ku ndongo ye poto bo ikutu nyongo musune esilite. Prof Shada ki na ibi solo omoko. Nga la faire venir Nivia en France na bengi si Nivia. Six fois na pesa akaba 8000 ba 9000. Mutu moko te ako uko kwa bengi sa mwana na poto kwa bimisa mbongo ebilandwa. Ba miso wa kuzana kaka kumu mbala mwaka mi balatiki ya lembi eh. Nga la fatiga kite. Pona sakina bo lingwa mwana wana. C'est ça l'amour là, l'amour d'une mère. La bing signifie six fois et simbité. Il y a septième fois. Grand frère Didier, le bagage qui est malade, il a dit Didier Pembe, la linga 5500 euros, la pèse qui avance parce que voyage à Souka, c'est un gars qui a gagné 8000 dollars. La pèse 5500 euros, pas grand frère Nanga, a escroqué 5100. Au moment où visa est bimi à Nivia Kota Awa, on t'en sa makambalo, il va pèsa qui est bon, DJ Pembe la liam bon, wana. Qui au courant, na ibsa ou nyon, wana. Na makasa, moi, moi, si mbon, ou itkla qui n'a konti na ke bimi sa. Et zanga ki mbon, ou assibistance. Oyo, maman mbon, ou a pèsa kinga. Pote Nivia Kota Awa, na France, Nivia, pas mi manan, ou ayana ou. Nivia comme n'a pas bakangi okanga bakamaka ye ya wana mbonga mama mbombe kendaka pa yavuka kaka yo soi-disant prophète oke ko panzanga sango ke nga na defo mbonga batu nazo ko kufuta te quel genre prophète yoza obi ko bandisinga il y a des fois quand je prie tant on a prié kana prière à minuit na 3h du matin il y a des fois na bimisa ma ya misu na lelaka oza nani qui es-tu. Rendez-moi ça bien, j'ai tout nio. Qui es-tu? Où t'as wapi? Où t'as nani? Pourquoi qu'on bébé sa temple de Baba peuple de Dieu? Pourquoi qu'on bébé sa banane en Zambie? Qu'on l'élise à ma. Chadaki, en tant que sa mère, Michou, tu vas payer.
Na webi sa yonga na bunda kana basai na nzambe te. Ya emo sai na nzambe o ya menasa kanga bungisa anga na frike. Paske na dekufaka sekre na ye. Na eglize oyo, eglize mo banwa binga izaki na komini ya kimbangu. Papa angoso batuni eglize mo izakana babo binga pa pasteur angu mene zaki pasteur vuvu. Akufa na ksida mo kwa panza na mike mike. Parce que na kidako découvrir secret na ye na katia bureau asala ba délivrance alobike abimisi ba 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 biloko na libumu ngala ke ko fungula armoire na ina yebite na za nzambe shada kana zibso nga ba liaka ngate na za mbis ba liaka ate ngala ke ko découvrir secret ya pasteur wana pasteur a tia ba ndika na katia tiroir na ba préservative akosa kabatu soka koti na katia biwa laliba na basi ali azui bagan koti ndika oto mnogo liya la kisasa apesa abite loko na bimisi yo yango e loko na dekufa sekre na ye ekomela anga mabe ekomela anga mabe pasteur amenasa kangai abengi bapara na ngai aloba makamba lokuta me na lalela kai 3 jours a sec na mabele renversement na sale prière a 3-5 ya renversement que son âme y repose en paix. Le loro yo pasteur a kenda voyage a ke salo ba retraite na mboka ba baluka kamye baluka ye moka mtakufa. Akatana mikebe. Parce que tambola ki katna ko banga nzambe te. Prophète Shadrach. Talinga ke makasi tante mosai na nzambe. Je savais pas que ozala makamba salite boyo bomba. Keba, on se moque pas de Dieu. Et puis tika ko sakana na ba jeune fille o sakali na nivia mala kibena ngate so eza ba mama mosusu o sali ba papa na ba ngonde mwana Shadrach o suka mabe o ni makambo yo sali na ndo yaki na ndako na ngozo menase ngai o zo balanga ke de toute façon pe ba yebi saki ngai ke yo place so kenda ko panza ka a bon quelle place ngana kenda na panza o yo yebi o ba yebi saka yo parce que depuis toute ma vie ngana ye na poto awa ngana prier kaka na lise la banane église à la borne pas tantine nanga na longue kuna baye ko la sangue église amoli mon santo ponga la messe na église amoli mon santo église baloba ya nga la messe na et si li banana kanga na to amoyo nga la changer église on sauté baye di sa yo pa ya nani papa pour ali yo mosa na nzambe lo kuta ya boye tu me fais la honte et puis tu me fais pitié na zo ye bisayo tika ko bebi sa ba vie a bato bato ebele bazo yana bazo kuari yo bazo ndimela ona ndenga solo e aussi ya 2 mois 3 mois 4 mois 5 mois 6 mois une année quand ils vont comprendre kozo kosa bango bako kima parce que église na yo e fonctionne ka ndengo wana soki ya kala bako mi ko rebata kala bako mi ko rêver yo kwa ozo kosa bango ozo zo ba 200 euros na bango ozo zo ba 200 euros bango bénédiction ezate buba kimi misusu asika ba ye donc e comme na holy gablo na yo Shadrach, je te dis au nom puissant de Jésus-Christ, écoute-moi bien. Quand on peut s'en conseil gratuit, il n'est jamais trop tard. Profitez, tika ko sakana ba mama ba bazozo mbongo passe bazozo sa ba commerce na bango Shadrach tika ko sakana bango Shadrach mbongo eza passe Shadrach tika ko sakana bango Shadrach Dieu m'a monté plein de choses sur toi mais eza secret nga na nzambi nga na vaina nga na silence nga na zo funduka na tribunal alola na ebisio tika ko lukila nga makambu na bimaki na eglise na kimia nga na vanda nga na zela kapo yo pesa nga parole na ndako nga ke o bala nivia Ota la nivia soko ko bala nivia oyo yebisanga iso ki pesimbito oyo yebisanga menono oyo yebisanga de wikinga na zela kayo po oyo ko yebisanga ko kata tenga na vanda lokwa zobe na zela kayo parce que yonde moto tonga yaka na biwe pano na bishata ki nivia zo banga ngai tena zo mwande ki nivia zwi kope ulo bana ngai ma fira ni makamwana awa na iglizo ezala kate awe kobo ezala kate mpidisite ezala kate awa lokolo lobina ngapo ye irani na ko sala banquete fo na yeba ni vya zo bimana nani na ko yebisa o soir en paix merci papa est-ce que moi je savais que yo zo bimana mwana nanga ngana yeba ki jira ke na yeko kanga ba photo ba de ko e pasi profete ndo kinzambe est-ce que ngana yeba ki yo bebi si mwana na yeba ki te problème na nivia na yeba ki te na zaki na assurance mais na sirisa ki te ngabite fo na luka su papa sami
na suis papa Sami, na bi papa Sami. Na yebi si déjà avant dans le papa Sami papa na na bana luka ona na bana papa Sami. Papa Sami a le bien ngai Irene que nous comme mon Shadrack yebi ça y ndenge comportement ya mwana na ndako. Ya ona ko yebi ça yo. Ah Shadrack yo ka zo bi mana ye moko. Mwana ma se na bana papa. Ke bana na ndako. Tika ye na ko encadré yo mon ndenga ko changer. A ko changer tika ya ko ma protocole. Ngabi papa merci. Et moi, n'a pas comment qui protocole y a un changement. Mais côté qui n'en d'accord, ou alors n'a pas vu que Wangan en côté, balobito moutazo salamakam, ne foutons d'imaka. Vraiment, Nivia, changea qui m'a cassé. A compuko tosanga, compuko salamoua, me colombe moi, ménage, colamba, nzo kande, ezaki nde ménage ya, pour bolinganaki déjà. Bolinganaki. Donc, il y a eu mon conversation à Nivia, au beau solo, la salité n'yonso. Donc, Nivia va pardon à Sengarangaï et où tu as monté, mon aïe, et où tu as monté, et où tu pardon. Donc, il s'adapte que moi, tu as monté, et où tu as Nazo yan église, tozo bina, tozo yemba, tozo sambela. Nzoka yo boutou mo bimba. Osala ba bêtise na moi, na la téléphone, boutou mo bimba. Na yé bisou loko moko, c'est qui m'a fait mal, hein. Maman n'inga Nivia, à longi n'inga te. Nivia qui a bondi singa partout, qui a fondi, ba noko ne ba memi a fondi, n'a pas si sans sosali, n'a m'ta longi, n'a m'na longi. Et puis, n'a pas comme n'a longa, pour ba message yé qui t'a n'a m'na zamo longi. Pe ba si sans sosali, bisa kinga, oui, yo motozana, raison ma kambou nyonso. C'est moi. Mais n'a regretté Shadraki, n'a pas longo la Nivia zemi. Y'a on a ou de mona, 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 di mona, mona, pa ba si sans sosali l'école. Mona baby, mona, comme tout le monde n'a salité. Gabi mais moi non zaki pananga c'est une fille très belle. Miss Kitoko. Moi na baby nzoko uto longu sa moi na zemi Shadraki, tu dois payer. Nazo yebiso o katate na vandi na zoba na zo bate. Shadraki na kamboyo. O payer. Bo partager ba tu ba yoka. O bala la protocole. O yebi ango. O wanga na te. O yebi ango bi bo uto longu sa Nivia zemi. O yebi ango. Nazo courant ta tout ba yebisa ma kamnyoso. Mais nous avons yo il y a un berger. Berger, nous avons même un berger par côté de Zoba. Ou que nous malibala ya batu ou que kabela berger, moi si mon sous fille, wana maquillez, wana mouindouana. Na yo berger, na moi na moi si wana pinza, na moi si na ouwa baléki. Pour les bleus, il y a un peu de mais la lobby, hein, ou yo kanga bien. Nous avons tout connu, nous avons tout connu, nous avons tout connu, nous avons moni ngai Nivia na bima na via Nivia Shadrack na bima na via église na yo donc botikanga o paboli mama na mwana e pasteur kuzali kambwa li bala yo na mwana na yo boko tsangate pardon loba na mwana na lingite donc Stella na bloka ki na portable la ngai o ya numéro o na bi ke numéro na zo boma ngo kala mingite na bloka ki Stella na Sonia na lingi buzoba te parce que Sonia na Stella basta qui raconte ba kuta na biso ki soit disant ce qui ba na ba fête ce qui wa na yebiti tina ndenge Stella a bete li Sonia li solo berger ndenge yo salier ndenge yo chado ko kabi mobali na yi a yebisi Sonia makambu tusha na kina ndongo lala ka bana bas na kati ya bureau ndengo sisaka ba fi na kati ya bureau Shadaki na oye biso ngana kota na makambu tembe pona biso mukwebi ke ba te bele baza ba preve na yo eh na oya ba audio ndoko tiki ba bonga ba message na ba butu ba minuit ndoko za osa ba Nivia ba fie bele nzoka ba bomba ba message audio na yo na oye biso ti en danger le lo ko tia munoko to ye binga ye ni songa na tele mi le lo ba ngonyo so ngonde bazo binga nga ye to za na baza na sima na ngato ke to fundo shada ki nga fundo te beje lo linga na funda bi te na funda shada ki na yo e pa ya tribunal ya Nzambi. Na bengi bino patikila bino ojo nga bino kota makambo na bino te bo bima na vina nga oyoki so boza makambo ali bala na yo na mwasi na yo bo aranjo ngo kuna bo kota nga ite donc ti mwasi na yo alinga ki azo ba informasyo pa na nga na boya ki yango na bisa ki Sonia yo koti si mwasa berje na vina nga na boy na baki makambo nyi vietali nga ite mwano abanga kanga ite mwano asalito akaboli fami etali nga ite basakana na ete, ce n'est plus mon problème. Mwana wanda za demon mama, obota ka demon. Mutu nyoso abimaka na pasteur na ekobo za demon. Mama obota ka demon. Sambela makasi. Même ce qui est sa gilla marraine,
soki la marraine na boya ke loko yo cela bina nga mama irene parce que chadra ki ye pa bengi la marraine pa funda yo apesi kombo na yo chadra ki tu vas regretter nga yo ko benga mokili mo bimba ba internet a wo pesi di solo lobi kombo na nga chadra ki je suis prête bato yo yo so yo ko pesa ma solo pesi kombo na nga nga siko na ko benga bango oye biso ko pesi di solo retour ezala kati doit de retour à la rate. Donc il pèse en gars, il pèse qu'on a oublié maman qui me bête à la gare. Tout à la nam ta oloba l'okouta nam ta oloba solo. Nanyo azo sakana na peuple de Dieu, nanyo azo sakana na peuple de Dieu, parce que moi je vais parler. Na ba pasteur, bon comme il ko benga ba youtubez. Pasteur a bengi youtubez, qu'on a foutu dans mon dîme. Eh, nga pasteur, soro bengi nga na olé, qui se mission na yo te. J'espère que
elle n'a pas cité mon nom. Abi maman ira ni combo no izate. Na ya ni vizate. Ngabia d'accord parce que ce n'est plus mon problème. Na lobaki na français bon repos assistance sociale à yoka. Et puis l'assistance sociale m'a dit madame Pembele, qu'est-ce qui se passe Ngabi? C'est toujours le problème des prophètes Shadrach. Ah bien, bon, ça continue toujours. Moi, j'ai dit oui, ça continue, mais ce n'est plus mon problème. Comme j'avais dit que j'abandonne. C'est ça, on a répondu à qui paye assistance sociale. Dans le bac, il a français, bon, pour accompagner parce que madame Gavard a sa témoin à où on a la zoloba. Pour la bac, il a contacté. C'est là où, dans mes talents là, qui message, ou en a des, n'a eu aucun qui a engoupé tout aussi, ce soit assistance sociale, mais tantôt, soit assistance sociale, il a eu un message, ou en a. Ya YouTube ina envoyé pa ya mama Elise. Na bi mama Elise, tala na no YouTube oyo soki YouTube bazolo ba mwasi ya berger na zo comprendre et soka lini na nzoto na nga. Tala na no kuna soki kombo na nge zati. Mama Elise bi d'accord na kotala. Atinde la kango mama Elise. Po atala yango, atinde la ngo mama Odette mwasa papa Sami po batala ngo. Après, assistance sociale tanga kei na bandi ko landa ngo et j'avais pas aimé ça. Malgré il n'a pas cité mon nom, elle n'a pas cité mon nom, mais bato ba yebi ke likambo to potanaka entre Shadrach et ngai na mwana nga Nivia. Donc ba yebi déjà que soit tali vidéo na bazo ba kizali solo na ngai. Ezo bima lokola ngam na pesa ki Stella ba photo. Na lobi berger calmer moi sina yo. Ce qui bo boya na ndenga kimia mais bo bimisa nga na kati. Na lobi na boyi. Calmer yé na yebi sa ki na kokota makambo et na kokota te. Azo continue toujours pour nga na kota makambo na boyi. Na boyi parce que nga si na bloka ye bango na Sonia. Na bloka ma mère na. Bonsoir, bonjour, bonjour. Hein? Bande konanga iwana la danoise. Ezali audio oyo na zui angonga na lobara toujours pa ina zwaka. Ba source, c'est ce qui na zui pa ya mutu. Eza personality TV. En tout cas na yoki yango na lobi na zwa yango na benda. Moi na la musa moi conscience ya ba mama en tout cas biso ba mama vraiment toza ba zo ba moko na zo ebisa na ebiti bo limbisa nga terme mele na olo ba biso nanga na kati ngai moko pe binga pe na kota pe na ba zo ba oya ba pasteur oyo makamu na biso na bana mwana komie poli yo mama zo ko eduke mwana te okantio ke pe sa pasteur nzo ane pasteur kuta ke ko baki sa ili sou ba demon impoli. Na makambo nyoso mwasu ya lobi, soki to rezime yango, doki mwasu ya bengi si mwana nena Kongo. Bo tala ndenga nyo kwa mi bande konanga. Pendant au moins longtemps, bebi si ba 8000, ba 10000 pona mwana na kota na France. Mwana ye ale na eglise mpa. Ale pasteur oyo bazo kene ko lobela ba makambo. Do pasteur atya ba basi en tout cas basi musu baza bandoki hein. Comment pasteur atya na yo o kendaka ko landara bandimi o yo kaka eh mama boni ndenge ndi nandaku makambo nyoso mama na tanga ko lobelo yo ki lobela pasteur abimisi on lokwa prophétie. Vraiment nazo ibati peuple congolais bazu loba na bino butu na moyi boke bala ba pasteur. Boke bana batu bozuka te ezaka na ebite ba pasteur bazana ba pasteur ebele bazana ba force moko ya ko na ebite ya ko zwa batu lokwa na moyeke ba mame bele bozuka ko tika bana bino ba protocole bola botu na bana na bino le ba kindara na ba réunion makamuni ba sala ka bango soki pasteur asali bango mabete ba chantre wala ba yemba kuna ba ko sala bango makamu mabe soki ba chantre ba sali bango mabete même bana ba pasteur. Ngana ebi mwana mwasi moko atika bana kuna kaka ba chante boko keka neglize bo bana ba tika liyo ba renyo ba nini. Mwana pasteur wana deja botisa mwana mwasi musu na kati eglize wana. Ba bomba sekre bebe mo azana zo leka leka. Ale mama wana su bazo mona lokwa bazo mona te. Mwana nesu baba niko bima nena memi mutu wana ka mwana pasteur. Lelope bazate o ba komi fiancé. Kaka tanga mama na biso mawa. Akabwani na mwana bako mikolongola mwana ba zemi. En tout cas vraiment bana msuba ya na ba vitesse moko na ebite. Tengu yo pende uti na Kongo. Fweza ka mwana mwana na Kongo deja banek neka kindumba. O uti na Kongo ye pende balakso. O papa pasteur. O pesa ta respete. O ke pende longoli pende kaleso libosa papa pasteur.
Alors, combien poli na katia ndako, tant maman zo kepe sa ba rapport pa pasteur, ne pasteur a loba. Non, nga yi moko na wo edike ye, nga yi moko na Hollanda, nga moko na wo ye ba mobali, yo pasteur wo ye ba mobali, ak mwana zo bimana mwana ndeni. Ah, non, non, non. Era ba ndako pe sa ba réponse wana, do ezo lak saka ye moko bimana na mwana. Bande kona nga yi, bozo ke na ba eglise, boti ka bana na bino, bako la bango pe ba ponanzela na bango. Quand tu comme maman en église kaka na désordre na désordre et côté na protocole côté na yemba sala boy sala boy eh ma nyoso tout moi na wana pe lelo ko lo ba mama yonde mutoti denga na ke na nzelo yosko mama ko lo bani parce que tangwa yaki yondo la kisa ki mo na nzela ya pasteur wana boyoki e lengala dano se nepsa bino boke ba pe na ba prière ya bandi ya ba radio et comment vous comment ben poli na banda ku ko sauter papa na tongo o so lamuki o sautis prière ya tongo na radio prière à minuit na radio bozo baby sa ba foyer na bino na kola ba radio botala ba pasteur ngo bokina o bon na pasteur te o sabe la kanika na radio bon moni makambazo sal tala mama nenga zui tembele likola ko lobanga penje salinga yi passe na lobi non na ko zwa audio oyo vraiment pour na batupe ba yoka ope balanda sous le baoba ok ba kota na ba site musute ba yoka ba lam sa peda conscience et puis ba pasteur pe ba komike aligni pa le la mondi mi avance a kepe na pa youtubez a bengi pe lobele nga makama mwa sioyo en tout cas ba pasteur bo sila sonye en tout cas za pasi na mawa mamo yo penza. Et puis si passe na bambongo e belo ya baby staba nyongwa koti en tout cas bana na biso pena misusu oboti mwana me oboti demon pona mwana mukolo ndinga bazolongole bazemi asa su mwana mukete alo komi si ndaku mama nao babilo ko bongo ba assistant social ba komi ko yaya na ndaku so zaki na baleki ya mike ba botoli bango pona yeka kocha mobulu na kacha ndaku ale mama komi maladi vraiment c'est triste et puis singa passe na mawa en tout cas non ba peuple ba mama suko moni ba moni pozo ke n'église e suko kene no ka yomoko ba na cha bango kana prière na katanda ku kenda ka yomoko biso to boinga biso ba mama biso tango ba bandeau se na ba église na bangwana bazo ke ba église na bangwana mme bande o mema pe biso te biso tango to okola biso moto ke n'école catholique o keno pe n'école catholique mais le komi kaka boya kana bana na bino boya kana bana bino bo memi bana mususu na ekodim balesi bana kindoki ebele na kati ekodim balesi bana kindoki na kati ekodim na ba biscuit ba bonbon en tout cas ba mama bo fungula miswe bo moni muninga mama ndenga komi mutu ekomi neti a bouger hein akomi ko biloba loba zo loba loba boy ale bino bo revanda ale lobi lobi su dimanche ale bolata tokende yo yembaka na kop na protocole te yo saka protocole kendaka deja ni bela kuna vambiso yo yembaka le lobo sa entre oh mama bamba me bele bazui ba choc na ba pasteur e bele ba mama bola mukabo banda ko témoigner ka moko boy parce que za bien te bo bomba bango te bo bomba bango te fo bo denonce bango eza biblique bo banga te bo denonce bango to si to zwa ki verset biblique o pesi biso pouvoir ya ko denonce ba pasteur ba homme de Dieu o nyusu bazo ba ki bazana corps du Christ to ko juger bango to zana plein droit ya ko juger bango to zana verset wana to za penza na verset 1 Galates 5 12 à 13 bien signé. Vraiment, botika la malam bande konangai, bo landa video na bokebi, bo lam sa conscience, bo partage bande konanga, kote lango yomo kote, o tali kaka, o koti na WhatsApp, no, atat 5 personnes o tindi. Eza deje, den eza, eza prédication mnene, o yebi ba mama boni, oko ba ofungo la misu, bako vani sa bana na bango, babadi ko tuna bana bango, bako yebi sa bango, makamuni ba pasteur, ba salara bango, suki ba pasteur te ba chantre, suki ba chantre te, même ibana ba pasteur. Bana ba pasteur, bele ba déverger ba fi na ba église, awa, mena suka, ba olo bana papa ba nga bite, ko bala ete, bake luka mwasi mousousou. Ba église e bele, ba panga yebi pe fami, moko ba longwa, moi na pasteur a déverge moi na banga moi si ba kanteka ko bala e na souka bali e pété
ba longwe na bana nyoso mama don ba mwana ngo peti lelo abalate hein abalate bosa la tasu bo batela bana bino basi lobile ba kwa kize bino bino bo memai ba ona kata banda kuana hein bon botika malam la danoise c'était juste hein? Na chaka commentaire un peu parce que ça vraiment isa histoire moko très choquante ba gros bisous bye bye.